émission na biso tozo kende wapi. Bawe bolingaka mama Nicole Moisanza, bawe bosepelaka na émission na nga tozo kende wapi. Na pesi mbote na bambote mingi na bandeko oyo boza bami na compte oyo. Misusu na asia misusu bamona elongi oyo, misusu nani bomona ngate. Alors nazali mama Nicole Moisanza. Moisanza kombo oyo andeko bele bayebi nga na musala o na salaka ya émission tozo kende wapi. Eza pour un changement de mentalité. L'émission ezo permettre biso to avancer na kati ya mentalité moko ya malamu. Alors na CP lisusu vraiment pour passer direct dans compte oyo pour na passer message moko oyo eza un peu important na kati ya communauté congolaise. Message oyo eza pour na kosunga ebele ya bandeko bele ya ba congolais vraiment tozala na bolingo na ndenge ya solo et puis to avancer na ndenge moko ya malamu. Avant na bandana na kopesa nzambe merci na makambo oyo elekaki na Paris pour na concert ya héritier. Donc mutu moko azu problème te, mutu akufi te, to mutu moko azu même ye moko héritier azu problème te. D'abord on appelle nzambe merci pour ye mutu asali ke ba danger mususu ya te. Alors vraiment na bandeko pe oyo bozalaki wana pona ko appuyer to ko soutenir pe ba combattant na ngina passer message moko très important. Pona héritier na ngai koloba ndeko na ngai eloko moko na vie. Toza na bato oyo azalaka wana po ba appuyer biso biso na makambo ozo sala mususu omona otie le commentaire ndeko sala mo vraiment akokasa biso azana yo d'accord. Omona nde balobaka na terme kosala pe kokufa oyo baba nani balingaka yo. Bato misusu baza wana kaka ye akumisaki yo na tongo na pokwa abalukeli yo. Ndeko na nga il faut to se méfiaka pe na bato yo ba apuyaka biso il faut miyoka yo moko kati na yo. Eloko ni ezo tinda yo osala. Wana pona ndeko na ngai héritier. Parce que soki ozolanda misusu ndeko biso to soutenir yo bandeko na biso ya bato mangala ba africain ba chanja ba bibalukaka na seconde. Eza eloko oyo pe ekomeli ngai bandeko na bino ya mwasi oyo nasalaka émission na ye na Facebook ya direct boye pona bandeko misusu oyo na kosenga bino baami bo hésité te. Eza ngai moko mama Moisanza par rapport au bato misusu ndenge bakoma ko pirater ba compte ya bato parce que naza victime ya makambo ekomeli propre compte na ngai ya Moisanza oyo bato bazali kolanda ngai plus de 7000 personnes parce que nazalaki na 5000 à vie suivi pe lisusu na ba misusu bazalaki na 30000 et quelques. Alors lokola nasalaki émission pe pona ko soutenir idée ya bandeko ya ba combattant pona ko réveiller communauté pona makambo etali mboka eza pe na bandeko misusu oyo basepelaki te. Na Facebook etia système ke soki ozolinga publication ya moninga te kende ko bloquer ye po yo komona te. Mais ba congolais misusu baza pe na mitema mabe ya makasi. Soki boza opinion moko te ya kolinga misusu a détruire yo tina suka. Yango na l'équipe pona lobaki non na talisa mabe kota ba combattant mabe pe côté ya ba fan ya héritier makambo o basali na mabe pe oyo ba combattant baza nango il faut pe ba bongisa. Balobaka charité e bandaka nanu na yo moko tango yo lingo pesa bato exemple yo moko pe faut za modèle. Alors Facebook na ngai tant on a salaki vidéo pona makambo ya concert héritier contre eza na ba fan oyo héritier bazalaki bato babandaki kolanda ngai na ba émission na sala ka ça fait des années bato soit d'ailleurs pour appuyer ngai na musale kende liboso et puis bato soit bandai ko benga na ba messenger tout ça ko solo là kaka bango wana ba misusu ba pirater compte ba fundi à part bango na bato misusu ya ba groupe pe misusu na bandaki ko partager ba vidéo ya émission misusu ba lingi émission te parce que ba vie eza ko talama ba misusu bazo linga te na ko voler bango misusu ba ami na bango bazolanda ba groupe na bango na ba fan ya héritier parce que Facebook ya compte na ngai et tindeli nga que non en tout cas na salima makambo misusu ya malamu te
parce que babilo musu na yeko koma na yeko koma ah mabe koti bandeko ba papa maman bokanga bana bino et les ba combattant va se décider parce que bango ba combattant musu so mona maman yo za mutamedia passer message boye en tout cas lobela boye vraiment parce que yo pe batu ba kolanda yo mais ba fan musu pe héritier ba sepela kité musu ba signaler compte bazo signaler tant Facebook bazo signaler komba mutu moko wana donc Facebook et kanga kapé compte siko yanga tant bakangi na fungoli na compte ya sanza moye na si bande commission nazaki na bino ba mi misusu bazomona nga pe lisusu te loko ezaka moye sanza balobika eza mutu moko wana et puis pour Facebook il peut pas fungola ba compte wana azo senga toujours identité alors na kata ba identité pe ba kombo wana ya sanza moye ezate eza kombo vraiment oyo tozo tiaka ka sino pona ko tia na Facebook mais dans le système oyo bandeko nanga oyo poza na Facebook soko za mutu zaka na média lingo tia vraiment kombo eza na identité na parce que on ne sait jamais communauté na biso ntema mabe eza makasi na bandeko misusu baza atosali eloko te ya mabe mais ako détruire yo na façon moko ya kosakana te ndenge bandeko bafundinga soki eloko ezalaki ya bien soki compte wana ezalaki na kombo nanga nde mususu elingaki pe efungwama mais kombo ya identité à tout tindeli bango photo na compte ezo correspondre te wana musala ba fan mingi ya héritier ba profitaki na ndenge nga pe na kokendaki ko soutenir bandeko na biso ya ba combattant oyo bazwaki idée lokola na soutenaki bandeko na biso olie ba bloquer na bango ba bloquer nga na mona ka bango te mais bango ba ke vraiment na bandeko pe bazolinga nga na ba vidéo na bango na bango te ba ke vraiment ko pesa image ya mabe. Mais pour la bandeko la biso ba combattant bomoni kabo ekomeli nga bandeko nanga mais des fois moko eza na bino bandeko ba combattant boza na esprit de solidarité te oui bozo ba bandeko to telema pona mboka mais boye ba mutu na mutu aza na influence na ye nga na fana na Suisse naza parmi moi sur la téléma qui sala ki vidéo oyo bino ba combattant bo partager bozu ta bo partager mission un jour moko etalami 8000 et puis ça soki 100 et quelques jours que ba 200 partage j'ai obo partager ba vidéo mais bozo ça ngo parce que pour mutu aye ko appuyer idée na bino c'est pas bien ça kotonga mboka ezo senga bongo te kotonga mboka ezo senga te que non o abuser na volonté ya moninga il faut toujours tant au moni mutu aye ko soutenir vision na yo. Il faut que vous s'intéresser à makambo moninga na zosala. Il faut que vous soutenir peu moninga parce que si on a passé message boye. Ngai na YouTube, na za émission na otaki da ko sala sur victime. Maman mo isanza et gens na victime ya Facebook. Mais est-ce que ba combattant bo moni yango? Est-ce que va combattre monsieur bozu courage à partager tout et à signaler pe Facebook que non en tout cas ndeko na biso oyo aza bongo te ndeko na biso oyo ba fundi boye to bo sala pe vidéo ko telemela que non biso pe tozo lobela bo tika ko sa makambu na ba mama na biso bazo telema bazo bunda pona Congo bo sali ya ngote mais bino bozo linga que non au moment où on a sala ka ba émission nanga au moment na Blandine RCK yo yaka omona obandi ko tia ba émission ba vidéo ya komba mais pona nini yo ya ko tia ke pana nga o identifier nga na ba vidéo ko na yo parce que olingi ba mina ngai c'est 5000 wana na bato ba naza suivi wana balandaka ngope ba mona pe makambo zo leka na mboka to balandaka mais pona nini oyo musala nga na zo sala tika la mutakala te soki botali ba vidéo na ngeza ba émission ya kusunga communauté. Mais attends mon colombo na mona Blandine nous partager te ni même attendre les gens aiment sous ko encourager ngata na message maman mo isanza bravo na courage za kusala mutoleki muninga na supérieur azate tant bozo passer ba appel bozo sala ba appel pour ko la musape pla telema boye ba ke mutu na mutu azape na influence na ye bandi ko nga ba combattant naza ko mélanger te mais tant na l'équipe boye congolais lingi de connaît congolais te et congolais lingi a profité na sima ya congolais boboni problème ya musique ngata na sala ki vidéo oyo na bande copine ya même Nzemba Bukechu nazali ko encourager bino bande kolanga mibali o bozo sa musala na bino oui parce que ba mibali mususu ba combat ya ba congolais ba telemite mais quand même tango mutazo sa eloko malamu il faut ko kumisa mais des fois na bino ba combattant boza et boza na bolingo te
C'est ça les problèmes. Bolingo vrai exaté. Bolingo vrai exaté. Monsieur se base croire que basa supérieur peut ya baninga. Alors maman moi isanda dans la population, dans la public nanga que non. Monsieur alinga kayo combattant mais ngai azo landanga. Monsieur na mission en même temps peut na profiter peut na passer peu message à Congo, balandi on peut na kimia nyonso. Et puis les sous. Au moins appelle les sous kaka batu oyo babandaki ko partager lenga ba vidéo ya makambo émission na ngai bazali ko soutenir yango bango wana pe M lelo bato bazali bato héritier bazaki M peut ko appuyer conseil beta lelo M peut ba ko linganga te ba ko inanga mais siko étant que bino boza bande ko ba ya ba combattant wapi soutien na bino na l'équipe pourquoi na loba monsieur ba ko ya ko ba ote ayebisaka biso te toyeba ke loko ni komena ka été mais nga na l'équipe malgré effort wana na sali tala ba congolais. Au moins, des fois, il y a des Africains qui nous témoignent ma beza ma casse. Congolais, alingi muninga na ye a progressé. Alingi muninga na ye a avancé. To profiter na makamba Congo te. To profiter na muna mukete. Congolais, azon na ko reconnaître ba valeur pe ya muninga nete. Une fois Congolais, monsieur soka moni que no yaza a comme star. A moni que no yaza na manfou ya occuper bato. Pourquoi tozo loba ah ba musicien ba loba même pour na peuple na bango. Oui, parce que bon, moni bazan influence. Mais tant que bazo loba, oui que ah batu bakoyoka. Mais si koyo, tant que batu pe ba misusu o bazan lokwa ba musicien te bazo ya ko compte na vision na bino. Bazo sala makambo pe ya malamu neti batu lokwa ba koda mboka. Bobo bola. O bozo mona pe M so sala makambo bazo loba pe makambo Kongo za jeune o ya ko attirer pe ba jeune mususu. Mais au moins yo combattant o ko appuyer te eloko o bobo bola zo sala. Soki bobola aza toza bato même nga mo isanza ma eloko komelinga omona emisusu tango na kozonga na pona yebi ke non eza première fois te ke non na sala Facebook na utaki kopema na nga na mois de février na zongi presque ba fin mai soki na tikaki na nga bande commission ba média mususu basala na bango. Alors soki oza ya nzambe ozosala mosala nzambe moto kotombola yo na étoile bato tu bakoyeba yo. Nazaki pe na compte mission ya tozo kende wapi donc les aki gérer na ndeko wana ba kaka ndi tozo ba ke mutu mwindo alingi muninga za l'étouffer alingi muninga matate compte wana ezalaki supprimer na ndeko moko a bloquer ke ngwa alingi kutu te mais na sali compte mo isanza vitesse on azalaki na mokutu ya tozo kende wapi ezalaki muke par rapport à vitesse mo isanza ezalaki makasi ndenge mo pe ata na bandi na zéro ndenge mo pe na ko mata lisusu mais nazolo ba awa likambu ya changement de mentalité ya ba congolais. Parce que biso bato oyo to bima na média pour na kolaksa que non a biso to na besoin to sangana ezo senga modèle nan ezo senga nan que non yum tozo loba yum to lobi te peuple to telema peuple ndenge za wana elita ko beta te mais tango yo so mona pe que non biso ba mama mo isanza siko ndenge za makama mboka ezo senga peuple telema mais tango mo ngana na influence wana pe na zi problème lelo ezo senga te que non bino ba combattant au fan de la bino neti bato oyo émission de kola ba concert ya héritier za ki annulé bomoni pe makambo esili et bon on lobi siko tant on les kamsu roya mais on a somo na ba congolais mususu akendaka ki amoni na osala émission aye mama lobela na makambo oyo ya mboka mopule so sala kuna ozoloba te na makambo héritier eza pe na bande komisi bokotela nga pe na ba Facebook na ya mo isanza mama mo isanza ozoloba te mama mo isanza loba nano misusu kuto mwana osala émission mama pe mana loba pe makambo mboka e bongo minoko na bino eke wapi oyo komeli ngai eza hasard te c'est bien ndenge komeli nga pe lisusu pona koloba ke non comment ndenge nini congolais azopesa pression na muninga na ye mais yo moko ozolongola poti ya biso na yo te bandeko nanga bakombata bozala pe na espace solidarité boyeba kosoutenir bato neti biso bomona émission nga nasalaka te parce que na moto ya moto soki mentalité ya malamu eza te otongeli okomona na Congo te okotongeli okomona na Congo te boza na beaucoup ya bafacebook bamiso baza na bafacebook ya faux bomoni quand même bato ya héritier pe baréussir ba faire tomber pe moko ya mama oyo pe na telemaka mama miso bata baza libanda mais boza na ba pays ya ba pays soki pays pe ya Suisse nga mama na telemi bokoloba mona kite na baki simplice et loko ni omi bosali ponanga même ata vidéo même ata sensibilisation koloba ke non mama oyo soki aza alamusaka pe mais boza ki makasa ko partager ba vidéo
Mais c'est ça, ça c'est pas l'amour. Et ça, amour, bozo ko profiter de nanga. Boya mo moni que non attend même comme Blandine parce que a bizarre trop. Même ko identifier ngai à sa championne na place wana. Ça c'est pas l'amour. Moninga le moins ça ça la aba émission roté azo ko sensibiliser ba découper mais yo même ata félicitations même ata au moins ya signe ani ça la roté mais aux championne ko identifier nga. Après le longa sur na fandi bon na tellement qui pour na binoté na tellement na émission nga pina otika to ko ba pona mama Congo mais ce que vous dites que vous la sensibiliser il faut que ça modèle ngato na yaki ko ba pona ko combattre pour na concert à l'été ils ont pour na dans haine à l'été ya ba musicien mais misusu ba combattre par haine ba to wana pe ba musicien wana ceux qui pino bozo pesa exemple té bako ata bo lobby na bino ba ça ba ko pe changer pété problème oyo ya ba musicien na ba musicien Congo problème oyo so ma biso ba congolais ça manque de dialogue et puis ba bato oyo pe ba emisu ba bazo ba sala ki héritier betaté et ça pe bato et puis ba proche ba zangi pe bene ba zangi pe manque de dialogue nanga mutu lokola nga mo isanza nanga ko benga héritier pembeni abi ndeko nanga sola ba ndeko kumbata ba moya violence na nteke no ate tembe non soko lingelo ka malamu okobongisa ngo pe na ndinga malamu soko lingi pe loka mabe et kene pe na ndinga mabe alors bengi bandeko na yoki ko passer message déjà te balobi te ofinga Kabila non bika bandeko nanga surtout makambo komi même na Kasai na kobeta sete que no bandeko toza na responsabilité ya kosala surtout pour na mamboka na biso faut to luka banani o bazo kosala biso mabe ko boma biso alors elle a passé message na public que boza boyeba ke mboka na biso pe makile za kotanga bandeko baninga bazala na combattre obeti pe concert na yo olobi na mabe ke non solo na politaire nanga apesa même enveloppe pona population na biso bazwa soin yo non za la monsieur mwana muke oyo na kati ya ba musicien qui non afungoli porte mais manque à dialogue et puis bandeko oyo bazinga ka biso papa na nga héritier to linga ka ba commentaire plus ya ba congolais te ate ya yo beti bio yembi bien kaka muto akommission na tongo na poko balukila ba mama ope bolandaka ngai bolo ba mama mo esanja ibele bozo bobenga kanga na messenger MC nazo s'occuper na bana MC bandi ko ba sijo lobi et toucher ngai monsieur soupe émission na ba témoignage bozo tia ba commentaire na bino ebele numéro na ngai pe ezawana o na lobaka toujours ko benga wapi bato bozo benga te mais congolais za muta liboso ya kowela intérêt na ndeko na vie. Il faut que vous ayez un effort ya muninga. Et ça très important. Surtout quand vous avez un combattant. Parce que musala musala moko bozo bandela. Parce que yo za na influence na yo mo isanda pas na influence na yo. Peut-être bato balinga ko te balinga mo isanda. En plus les sous, problème les sous eux sont basés na biso. Manque de communication. Tozo yeba na ba valeur te. Tozo yeba na te que non monsieur muto yo ndenge za na koza utile pour nanga mususu oyo yo za utile mais azolinga kutu ko bimisa ngote azolinga ko ignorer yo va même pe bandeko na ngai ya ba combattant pe bele bo sala ngo boza batali boso ko tindela nga ba makamako 80 fausses communes. Est-ce que bozo luka nga na ba Facebook na lui? Est-ce que bo signaler pe Facebook que non moi so sala ba musala bundela na Congo? Peut-être que les héritiers ou basalinga peut-être monsieur pe bazo seka. Soki pe na sala kite bozali batali boso ko tungisa nga mingi. Mama mo isanda mvon monsieur Robenga pe aza collabo. Et puis bande comme sous. Na ote ko solana de comment ko lobby ya moi si na voiture, tout d'abord que l'anniversaire ya ba na biso mo na Genève kuna. De quoi on nga na tungisa ki elamba li puta la la, mama mo isanda. Na zolo ba boye. Pour na mona comment ndenge tout monde na biso mo ba congolais malgré belé ba na poto wa kobonga pardon ya RDC ata ba interdiction ba concert OTP pla la non congolais faut na nous a changer mentalité yo aujourd'hui que aux leader aux fans probité na banda kozala exemple na sur le plan tout mutu aza wana po sangisa bato aza mutu aza orgueilleux te mutu aza na po asangisa bato azotala effort ya mutu ya tout le monde mutu azokota na idée na ye
nazo solo na tantine wana bi mama moisanza pesanga batongi lo bien batongi lo wapi na kati ekutu mama na bi mama na opeso ba information te place batongi lenga eza na ndenga mutema mabete pona Congo ebonga ezo senga benya batuko tozala ba très sentimentaliste te très sentimentaliste te par rapport ya ote tout tele ya ba musicien ba beta concert de non sentimentaliste te que ozo mona ke azo sala buzoba obi ke parce que o aza pire ngai ndenge eza wana na koloba neti nonga alobaka nga mona lobaka na bakombata ebele bopartage ba video na nga bopesi nga bakombo nyonso mala mama Congo mwasa mayele mwasa ni mena ye koloba pe mwa moke o ezali faute na bino na ye koloba pe mwa moke o pe eza bakambo ebele boza na besoin kobongisa sinon te tokokoka pe koresir te kolibere Congo wana na mentalité mosusu eza malamu te unité eza te nayebisi ndeko wana mwasi nayebisi na opesa information te toandi oseka na profite encore kopesa mama na biso la journaliste ya studio plus bafandi bongo na Suisse ya mama Maria mwasi ya papa Lodi merci beaucoup na mosala boza kosalela biso alors na abi mama poisi na abi omoni ndeko atongelinga na remarke loko moko ntango anakenda kotika bilamba epana ntango atongelanga babilamba na nga soki ata nazangi 10 euro nazangi ata 5 euro omona nasalaka tu mpona pesa ye natikalaka nango te epi ndeko asengaka nga vraimen mais sikoyo ndeko omona soki nakangi foto omona zwi foto yango aketi na page na ye page ya maputa kuna ya nini kuna te abeti kashe na ye sikoyo nayebisi ndeko na bi kotiaka foto na nga kuna te na page na ye pourquoi akoki kotia te parce que ngai nazoleka na media naza na bato bazolanda nga mosusu omona mama moisano lati bayo kitoko bato akengo ebiso aza na ndeko wana ami po ndeko mpe identifiera nga ke no foto ya wana ya kombo na ye ya salon na ye soki ya couture na ye ebima wana epa na ngai eza publicité mobimba mais moto mosusu akomona biso ke ndeko wana yaza styliste na nga u nga nafutaka elamba te u toza na ye baaccord alors toza na ye na accord moko te ya tongi nga nafuti mbongo na ngai mais nayebisi ndeko na bi kotiaka foto na nga te akotiani bafoto ya bato na ye bato balingi mais nga nayebi importance na nga nayebi valeur na nga atia te epuis mpo nakoki koloba te merci ndeko moko atongeni nga napesaka na nga mpe bato bamarché mosusu nakoki kopesa mpe numero tuko mpe eza choix na nga eza volonté na nga so nalingi mosusu wana te mama moisanza parce que mosusu olingi kaka tongelo ya orphelin nde mpo opesa numero non ndeko na vie fo oyeba valeur na yo omoni mundele ndenge aza wana mundele ata eloko moko ya moke azomona eloko wana ezomata akokota na je moko boye mpo atourne yango donc azomona mwana na donc ekoma affaire biso sikoyo baafricain azoyeba kosalela affaire te mais azoyeba nde affaire nde eza koutilize motu sikoyo bato aboye biso ntango oloba bi te mama nani aza motema mabebe ngai nazotala koma naza expose olie naza expose epa na nga moko nga mo nazotia po Facebook elobaka mpe soki omoni foto na yo quelque part okoki osignale nayebisi ndeko na bi te kotiaka te ifo tuna corps na nga nakoki ondima tu comme mpe nakoki oboya mpo nga mpe napesa exemple nakoki mpe koporte plainte parce que abeti kashe na ye me nga na ye nga natongi nga na futi pourquoi abeta kashe na ye oyo te mpo eza elamba tongi na maboko non sikoyo azovole nga vedette na sens ke nga sikoyo bato bazomona nga bazomona ke alatisi nga mais alatisi nga na ndenge ya baccord te nga na futi mbongo na nga bozomona bandeko na eloko nazokoexplike parce que toza wana mpona koprofita na nga na nsima baninga te fo korespecte mosala moninga ngai na respectaka mosala ya ndeko ye mpe fo arespecte oyo ya ngai epuis na motu azosala effort azokota na kati ya mosala ozosala neti na otoloba makambo bakombata mais il faut kopesa motu wana importance na ye makambo ya héritier esili ngai nalobaki yango nasi nazwi badécision misusu bandeko na nga bakombata ngai natelemaka mpona mboka na nga mpona teke no o te bino nde bozalaka wana soki omoi moto atelemi mpona mboka wi ingeta nini pasi aza na idéologie na bino mais soki moto aza na idéologie wana faut opesa soutien mais ngai na makambo oyo ifale leka mpona
Si on a moni de qu'on a luma ba Congo o yibinga vidéo MC na bloqué yo na moni identifier nga na ko bloqué yo na moni o tenga na makamba Congo na moni na ko bloqué na bino batu o boye la kanga na ba privé o mama loba yo moko muno kono eke wapi misusu boyaki mingi même na makambo héritier même na makambo Congo yo kenda rakini tantini moko komela nga banque tika ba émission wana loba na makambo Congo pourquoi ya kenda rakini mais alinga ozomona les Congolais za niveau mutema mabe alinga na loba est-ce que ngata on sala média tant on a yoko bima parce que na yoko accomplir vision nzamba tindinga mais yo ndeko ko utiliser ngata mais Congolais za mutema mabe Congolais souci les a utiliser muninga a utiliser force muninga a utiliser nini muninga monieke azaka na musumu mais moi ici dans ce point bâtir photo na page pour la publicité na yo mon publicité na nga mon côté il faut mutu na mutu to na mboka ya loi il faut oyeba ba droit na biso il faut oyeba ba droit na biso ba tu misusu au moins la boy émission za vedette misusu elongina ye alingi te ba exposer en partout donc moi même na émission na sala kana no ba vie privée na ngate et comment ko déranger bato biso bazo yeba te soki na bala to na bana combien parce que na na vie privée moko na za na ngo na ndenga ko bomba na komi na ngana suka na sali émission na Facebook yo parce que yango nazo ko utiliser mais bandeko na ngai eza mawa ezala ba combattant ezala bandeko oyo bufundaki ngai pona makambo ya héritier nzamba azomona bino ba oyo bosignalaki parce que eza normal te Facebook ofungoli sur Facebook mosusu ata na sanza moi bakoma kokanga ngo balandelaka nano c'est que bo abizaki vraiment makasi mais tant ozofana na ordinateur na yo ozobeta ozokopirate compte ya moto ozokofunda moto wana est-ce que ozoyeba te nzamba omona nzamba lola za moni bino nga bon mpona nga eza nango bacourage eza bacourage mais nakolemba te parce que nzambe mutu atienga na niveau ya média mais botika biloko bato bosignalaka compte ya moto ozotraité comme si que non moto oyo aza criminel aza boye pour rien mpona sentiment ya jour moko non bandeko na nga nazalaki mpe utile mpona bino bozalaki eloko kutu eza ya mabe parce que bozalaki ami na ngai eza malamu te oyo ozala na mosala no boye okomomoni balongoli yo ozali na mobali bomoni mobali ekomi problème ozoyeba te na Facebook tellement kanda odebordaki osali ndeko no ya mwasi mabe na mosala oyo nzambe apesinga soko oza parmi bato nayebi to bami na nga osalaki yango komela nga te na compte yo bike mama osanza libisanga reconnaître ofungola banzela na yo ofungola mabe liboso ya nzambe ekumelaka te nzambe abetaka bato nyonso basalaka bato mabe ata mso oconsidere video après te oza moto osignalaki compte na nga ya moi sanza na Facebook ningo ose libéré héritier peut abeti concert en moté parce que manque à dialogue ezozanga na kati ya communauté na biso et puis un ezali biso maman moi sanza yo lingaka beta te ngai lingaka abeta te parce que par rapport à conscience ndenge ngai pe eza na combattante misusu ngai so na ya na makambo komba oyo eza pona mama Louise Bago na lobaka ngo na penza na mona mwasi wana abandi bitumbazo donc azo koloba na autorité yango pe na telema malgré na émission na salaka message ya Congo ezanga te toujours pour na ko passer alors ba ndeko na biso ba combattant soki bozana pour na kolembisa bato bazo telema omoni nga pourquoi na lobisko ba identification ya ba makamba komba botiaka ngo lisusu na nini na ngate ata lelo nzamba tombolinga ata lelo Facebook ezu en plein ndenge misu ezwaki boya lisusu te soki oyo soutenir na combat oyo na kozala reconnaissance pardon na niveau ya soutien na ye parce que eza bongo epele pe ya bandeko mosusu lelo ya mibali pe ya bacombattant balemba tala na pesa eza pe ya papa ya biso moko papa na biso wana azalaka na Belgique nani docteur Alongo asali docteur Alongo alobi abi pourquoi bacombattant bozokende okale héritier na Paris alors que manche pour na combattant mosusu na Belgique bazolinga kokanga bango ko refouler bango li to telema tozala ebele mais bacombattant mosusu boke kokanga kaka héritier bozomona quelque part bacombattant
bolingaka bato bapuyaka vision na bino mais ntango bato wana bazwaka baproblème bozalaka bato ya liboso ya kosundola bango me bandeko tozokende wapi nasi bafani ya héritier basekanga bapapa bamama si bafani ya héritier so bosekinga te mpo naza moto ya bakombata te me naza moto ya Congo naza mama oyo nasalaka émission pour na changement maternité mais naza pour na contre ba musicien na lobi na départ pour na message pour na héritier to se méfie na bato be baya kwa appuyer biso mama Irene Masiandoki au moins mama Irene te ezana Irene finga nga mona zana na sima na obendire ko mama Irene bandoke yo ofingi hotel na sima mutongo ikomi kaka ye muta liboso ki kotonga ye pe Irene ya congolais za bongo africain za bongo donc to lingaka oyo uzaka kati na biso nde to décidera nango au moins eloko mozo batika eloko mozo besoin basala mais kozalaka appuyer trop te yango momoni ke non manque ya bato bazo soutenir biso baza vraiment na molimo ya dialogue te baza na molimo moko ya manque ya intégration na bakomata pe mususu intégration eza pasi bazolinga koprofite na bato nde natangi koma Blandine RCK oyo atelemaka mingi azala na Martin Sali mingi ata mokolo moko te atikaka komelanga mama Isanza osalaka mosala bien mais nazala bato nanga média au moins mama Irene Masandoka akomi mo Isanza mais continue na mosala oyo kolemba te esalaka bongo mpona koencourage moninga namona koma mama nani Amina Sidibe oyo aza na Londres oyo abandi émission sika nzela ya sika même dadi shore esimbi dide na biso aza na Suisse azobeta musique au moins mo Isanza vas-y mais bino moko boza bakombatant au moins la Blandine yo oza star mais olinga o identifier nga mo Isanza otia ba vidéo ya combat po ba mina nga ba mona ngo pona nini soki oyebi influence nanga mais ozo ko ignorant eza malamu te olingi Congo changer na comportement oza si Congo changer bongo te oyebi beaucoup de Congolais ko perdre bango ba yoka message à travers émission nanga tozo kende wa et puis bato boyela nga mama Congo mama loba botika nga neti mo Isanza nana kanda mabe soko oyelinga so message mama loba na kokoma kombo na yo na bimisa ngo penya bona bitala kabila moto azobanga yo mazolinga nga na kufa na place na Kongo ngo za yanga moko suka même mission na sala na bibi non Kongo za yanga moko te bo tonga Kongo boite na ko utiliser bato bo tonga Kongo boite eza malamu te force à Congo eza musique te force à Congo eza musique te force à Congo eza Congolais de azala ini na ba même pensée et puis beaucoup exactement que non na ba violence te violence ezala verbalement ezala na ndenga nzoto non ngata na bande ko koma makamérité mabe koti ba mamoka ngaba na bino affrontement ba Congolais parce que bino moko ba combattant mususu bozo insister bozo mama passer message passer na na média et puis ba de comme ça mona ki na komisa ki ba de comme ça ba combattant botte les mianga pe problème malgré ta bino concert héritier eza annulé mais ba essayer pe ko kwisa mutu na bino moko ya combattante ya média ngai bazwi bango pe ba gagner parce que tant basali pe banini biso mo Isanza olobaki parce que ba tambi média ya groupe biso bazo funda yo yango ba bloquer mais nga na izo bazo tinda Facebook izo tinda pour toujours insister ba message ba biti pende ezali parce que mo Isanza ba tindi ba traduire ba bilo na ko koma na lingala wana nde makambo héritier yango pende fandisi yango lisusu on dit na ko mema ba ndenge moko ya violence ndenge bandeko ya groupe ba fundeli mais sikoyo soki bo perdre nga neti babino ba combattant média bozu bobi ke maman na la musaka batu bien bo perdre ngai bozala bino m'en fou mais quelque part on peut gagner parce que ba pirater compte na ngai ba sali bino bozo mona combien de fois compte deux fois momimba senga toujours quand que non na fungola compte na vraie identité parce que balobi ke non naza ki suivi donc tant que tu as aussi na mutu mo pe papa mbate na moto pe Facebook yo mona ke moto aza tête alors bino so pe oza ba tête boyebana boyeba ngo batu misu pe ba congolais pe misu ba osepela na bino te ba osepela na nga ba osepela misu pe na mama Irene Masiandoki vraiment ezama passe bande ko na biso ba congolais soki avant ko longola continaliso ya moninga bombino mo pe na ifo komitala musique ezate mais le longa so mo Isanza
na yambi héritier bobenga nga na kolabo ah moi ça comme pour ba combattre problème na bango oza si ozo kipe makambo o mbande comme si bazo sala te Congo ba comme traiter net za kolabo mais bande comme si net ngai bozo singa sima na zaki koloba po na binote mais na lebi comment na ko changer sikoyo façon. Merci beaucoup na bande ko oyo boko landa message oyo Facebook yango yo. Mais ceux qui ont appelé identité na ngai na kombo ya IEFA papa IEFA wasi ceux qui va fungola ngo po ifungo mi pena identité na kombo na ngai ya passeport na ngai na identité ya Suisse so va fungola ngo na si na ko récupérer bino ba mi na compte oyo mais oza compte mbala na ngai zalaki na ngo afpe misaki me fungoli pour na travailler ah mais ba combattant bozalaki gentil bozalaki excité na émission na salaki ya koloba pour la concert héritier na bimaki mama ya bwanya mama soki ya ndenge nini mais message on a passé en pour na bino boye ba ko soutenir bato baza na bino pe même vision mutu moko aza star ya mutu azate. Merci beaucoup nzamba za na bino tokutani bala sima bye.